tozana bino maele, tozana bino polingo, tozana bino nesengo, tozana bino na kati ya bwanya ya Nzambe, na kati ya limere ya Nzambe. Nzambe apambola yo mutu ozolanda biso, yo mutu ozoyoka, yo mutu ozokomprendre. Tango nyonso tokomaka na kati ya liboso ya Nzambe tokaka elengi makasi pamba te tokutani na bandeko na ngai lisusu mpona kosola makambo na biso oyo etali troisième alliance, troisième testament. Ndenge nanga molinga mekati na nkolo benga bana bapusana tosola makambo ya Nzambe, eza malamu mingi. Na mukanda ya Genèse 1 verset 16 Dieu fit les deux grands luminaires, les plus grands luminaires pour présider au jour et les plus petits luminaires pour présider à la nuit. Il fit aussi les étoiles. Babi Nzambe asali ba deux grands luminaires. Grand luminaire na petit luminaire. Petit luminaire pour présider na butu, grand luminaire et présider na jour. Nzambe asali pe ba étoile. Mingi toujours se basé na grand luminaire. Or grand luminaire eza éclairage ya munene. Esengeli éclairer pe yango biso toye na grand luminaire ou eza ko éclairer bato. Toza kolinga te otika na kati na ténèbres, na kati na ignorance, na kati na molili, na kati ya makambo ya pamba ya pumbulu. Yango tozo sala ke Nzambe ndenge atiaki pe ba grand luminaire et éclairer terre biso pe tolingi pe tolo makambo ya Nzambe po to éclairer bato mosusu baza na posa ya Nzambe. Bato ya Nzambe balinga mikati na nkolo eza problème ya koyinana te, eza makambo ya koswana te, kofingana te, eza nde problème ya kozala éclairé. Po soki tokenda mokanda ya Néhémie soki totali mokanda ya Néhémie 8:8 elobi boye. Néhémie 8:8 elobi boye. Il lisait distinctement dans le livre de la loi de Dieu et il lui donna le sens pour faire comprendre ce qu'il avait de lu. Comment je peux bazotanga la Bible et la loi ya Nzambe bazopesa explication, bazopesa ngo sens pour ete bato ba comprendre makambo batangaki. Eza éclairage, eza lumière. Mais ce que to pesi sens ya makambo mabeni to sali. Yango wana nazosenga na bino bosabone na chaîne na biso po tozopesa sens ya loi ya Nzambe. Nazotanga ngo Néhémie 8:8 eza ngai te nde nakoma Bible yango moko ezokorépondre makambo nyonso. Il lisait distinctement dans le livre de la loi de Dieu et il a donné le sens pour faire comprendre ce qu'il savait lu. Balingami eza tango ya bana Nzambe ya koyeba makambo ya Nzambe. Eza te makambo ya Nzambe olobi kaka loba Nzambe yango wana tondimi yango, me moto andimi yango ayebi eloko te, asalelaka yango yango pe te, andimi yango kaka bindimela. Eza bongo te. Zango Nzambe asunga biso na bino lolenge tozopesa sens na makambo oyo esengeli baoyo baza ya Nzambe ba comprendre pe basalela yango. Po so osalela yango oza moto ya Nzambe. So ozosalela yango oza moto ya Nzambe. So ozosalela yango toza moto ya Satan. Na mkanda acte Pierre s'est mis à leur exposer d'une manière suivie ce qui était passé. Il dit, j'étais dans la ville de Jopé. Pierre s'est mis à leur exposer d'une manière suivie. Ça veut dire, exposé makamuna ndenge ya elandamaki. Yango wana nazolinga topesa sens na ndenge makambo ezoleka. Pierre s'est mis à leur exposer d'une manière suivie ce qui était passé. Makambo eza na kati ya Bible, il faut tolobelaka ngo tolandelaka ngo moko d'une manière suivie. Moto azopesa explication eza Pierre. Si cette Pierre je bâtirai mon église. Église ya Nzambe ezalaka na Pierre. Po bana ya Pierre, ba Pierre pe tonti koloba eza bana ya Abraham, bato ya boyebi. Eza te kinga na zwi boyebi na kangi yango na mifandi nye. Non. Pierre s'est mis à leur exposer d'une manière suivie ce qui était passé. Il dit, j'ai été dans la ville de Jopé et pendant que j'ai prié, j'ai tombé en extase et j'ai eu une vision et un objet semblable à une grande nappe attachée par les quatre coins descendait du ciel et vint jusqu'à moi. Les regards fixés sur cette nappe
J'ai examiné et j'ai vu les quadrupèdes de la terre, les bêtes sauvages et les reptiles et les oiseaux du ciel. Et j'ai entendu une voix qui me disait, lève-toi Pierre, tue et mange. Awa eza makambo ya Nzambe, eza bolingo ya Nzambe, banyama alali na kolala boya loti ndoto, banyama kilikili. Eza banyama te oyo bino boyebi, eza banyama ya Nzambe. Nzambe ayebisi Pierre lia. Mais Pierre alobi nga naliaka babiloko eza impire te, mais na kati ya Nzambe toliaka babiloko eza impire parce que bana wana banyama wana eza nde bato ya Nzambe. Neti yo mutu ozolanda nga boye oza impire, okoyoka mateya oyo ozongi osisika koyoka okokomela bangi nao, osisika koyoka okomela zododo nao, osisika koyoka okokolandanda bamakango, oza na bonyama moko eza impire. Ozoko kokoma pire te, okoka kosukwama te, ata tosukoli yo ndenge nini okozongela yo kaka eglize na yo, okozonga mateya na yo ya lokuta wana banda kosimba bikeko. Soki Nzambe alobi lia yango, tokolia yango. Or, kolia, selon Jean 4, verset 34, Jésus a dit, ma nourriture de faire la volonté de celui qui m'a envoyé d'accomplir son œuvre. Bisous, tu as la volonté de Nzambe accomplir, paye koko qui s'amène kolo na yo. Siko, Pierre a dit, nga na lia kabiloko wana te, mais bisous tokolia, na 3e testament tokolia banyama ya ndengo wana. Nga na bongo amaka, nga na bongo amaka. Oko bongo ama, tango tokotea yo, oko situka boy. Kimi ekoti na kati na yo, okoshituka boye. Osaleli destin na yo, okoshituka boye. Opamba mi na likolo ya makambo Nzambe atia na kati na yo, okokoma pire. Pourtant okomona véritable bonzambe na kati na yo komi kobima. Na mateya oyo kaka, ozolanda osituki kaka boye Nzambe abimisi biloko eza na kati na yo komi ko exercer, okomi ko vivre yango. Yo moko kobongwama. Biso tokoyeba te mais so bongwamaki kala. Po oyo eza mateya ya résurrection ya kosekwisa bato. Tozo sekwisa Jésus boboma ekala. Na kati na bomo ina bino likolo ya mateya ezanga tina, likolo ya injustice. Romains 10 verset 2. Je leur rends les témoignages qu'ils ont du zèle pour Dieu mais sans intelligence. Moni banyamango baza na zèle makasi, ba quadrupède banyama wana o Pierre amona baza na zèle, eza ba corné, baza na banyama ebele, bonyama ebele, baza na zèle. Mona mutu aza na zèle okende église mabondeli ya 30 jours ya 15 jours mais masuma epane elata ye akubandama losambo asisika losambo azongi na ndako mobulu ebandi bonyama. Ils ont des ailes pour Dieu mais sans intelligence bonyama. Donc zongi la Romain tokena na psaume 72, psaume 72 ou 73 verset 22. Psaume 73 verset 22. 73 22. J'étais stupide sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. J'étais stupide sans intelligence. Nazari lokola bête liboso ya Nzambe. Cependant, je suis toujours avec toi. Ozo kwa bête mais ozo landaka Nzambe. Osamba buzoba mais ozo landaka ozo simba ka bibi. Ozo sambela kape. Pourquoi nyonso ozo sambela mais entre temps ozo sa kindumba. Pourquoi nyonso ozo sambela entre temps olinga bato ba mona clarté olingi bato ba vivre te ozo freiner bato. Tu me conduis par ton conseil, puis tu me recevras dans ta gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'à toi. Et au moins, ozo sumuka mingi, mais otiko kende losambo te.
ozo sumuka mingi me otika mabondeli te osaka ka nzambe akosala oza na bonyama oza banyama oyo soki Pierre atabi na lia oyo te mutu abwena osola na ye te me malembe nzambe akosonga yo bonyama wana ekosila kobanga te atokangami na nzambe yango moni emission oyo ere moko kotuka ofingi me ozongeli kaka ofungoli chaîne otali tolanda nano mwa mbali wana olandi tato katani mpe na koseka ozofinga oza kobalola maloba nazoloba mais jusque là ozolinga mpe kaka kolanda otika te me omoni okomi ami na ngai ami ya chaîne oyo problème eza te eza bolingo ya nzambe eza na kati na eza na eloko ya nzambe oza na eloko ya nzambe yango ezotinda yo toujours malgré ezosala eza yo te Romain 7 eza yo te me landa kaka liloba oyo kota na chaîne na biso Romains 7 elobi nini ainsi les commandements qui conduisent à la vie se retrouvent pour moi conduit à la mort. Yoka eloko. Ainsi les commandements qui conduisent à la vie se trouvent pour moi conduit à la mort. Liloba nzambe ezomema bato na bomoi mais soki eyekaka epana ezomema kaka na liwa c'est-à-dire vie ezate Jésus azate pour la vie ce n'est que Jésus olie pesa yo elengi ya okopandika atuka Jésus azate na bomoi mais pana yo Jésus azose retrouver akufi ezoro se retrouver kaka oyebi eloko te okanyango nano te nano saleli te osaka kosumuka kaka car les péchés saisissent l'occasion mais conduisit par les commandements et par lui-même me fit mourir. Mutu azokufa nde azoloba yoko azobaki na sumu kaka siko azobaki commandement nzambe ezobema na bomoi mais ezoboma ngai ngamu nazaka boye nazaka kokufa nakufa po absence ya Jésus ezaliwa nakoyoka liloba bien mais ntango ya kosalela nokokosalela te nosalaka babuzoba nokende kaka kati ya badebauche bamakango babare baboite tout le temps nazaka kaka wana na kati ya distraction or nazoyoka nde makambo esengeli epesanga bomoi na vivre destiné na ngai na vivre destiné na ngai mais nokokovivre yango te car les péchés saisissent l'occasion mais séduit par les commandements et par lui me fit mourir. La loi donc est sainte et le commandement est saint, juste et bon. Ce qui est bon a-t-il donc été pour moi une cause de mort? Loin de là. Mais c'est le péché, afin qu'il se manifeste comme péché en me donnant la mort par ce qui est bon et que par les commandements, il devint condamnable au plus haut point. Ça veut dire aux hommes se condamner au moko na ndenge ya makasi parce que makambo esenga ko salela ngo kala. Banda bolenge na yo otanga Bible kala, omeli na église mais makambo ozo se retrouver kaka oza musumu ke ebelo côté. O pratique ka pe yango te. Yango na ozo mona ke na ememi oti na au niveau ya komona ko oza mukufi, oza mutu ya liwa. Il y a un moment Jésus a dit, l'air vient où les morts attendront la voix des fils de l'homme. Et bawe bakoyoka, bakosekwa, bakolongwa. Kolongwa kote kuna, bakolongwa na kote wana. Kote babuzo bana kolongwa. Et ça, Jean 5. C'est là tout le temps. Jean 5, verset 24. En vérité, je vous l'ai dit, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé à la vie éternelle et ne vient pas en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Au moins, ce que qui le banzambe, mbalamuke me bio na bomo yo kokene na jugement te, mais o ezo juger parce que yo le banzambo ça il a rangote dès so memo siko na liwa. Et ko zongi soka ka kuna monika ya na jambo sumu ki gaza me mambesi na zandi okomi ko mifinga yo moko. Or biloko yo sengele pesa onde bomo ya seko. En vérité, je vous l'ai dit, l'heure vient et elle est déjà venue où les morts attendront la voix des fils de Dieu et ceux qui auront attendu vivront. Vous avez mon koufi, mais makambo zoka et qu'on sur le troisième testament, et qu'on sur la troisième alliance, on vivre un destin. Tant qu'on vit un destin, on a en tout cas makambo pasteur azoloka à cosité, à tangi sabiso vraiment, à oyebi sabiso makambo ya solo.
betela na nzambe maboko makasi, betela Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko kwa lingio mingi. En vérité, je vous l'ai dit, l'heure vient et elle est déjà venue où les morts attendront la voix du Fils de Dieu et ceux qui auront attendu vivront. Car comme le Père a la vie en lui-même, ainsi il a donné au Fils d'avoir la vie en lui-même. Et il lui a donné le pouvoir de juger parce qu'il est Fils de l'homme. Ne vous étonnez pas de cela, car l'heure vient où tous ceux qui sont dans les sépulcres attendront la voix et en sortiront. Et on dit aux abonnés, ça c'est sépulcre. Vous avez des gens qui sont koufaro bakunda okala. Côté Nzambe ozomona na te, oza na kati ya libulu, vina yo oza bonzambe ezate. Osokufa oza nye côté bonzambe, ata bonzambe moko simbaka isusu pana o. Ya ba awa na onaza musantu, awa na onaza bien, mais aka kutakoka musumu na kati ya sépulcre. Mais awa boye, soko yoki lo banzambe ekoseko so binono banzirana na tiki. Na tiki banzirana. No kendi sute. Comment on cause à mon bia babiloko boye, naza mon bia moibi, naza mon bia masumu, naza mon bia kokendeka kulkaka bana kebasi kulkaba basi. Yomko ko revenir non. Ngane na sina yoki déjà makamba pasteur na koka na kusonga sima kambwana te. Po eza pona terrain na yo papa. Malade zoya, épidémie zoya, ili wapi zoya. Okufa kenelo kote. OK na mwasi na hote, OK na ba makango te, OK pe na mbongo te, OK na voiture te. OK ndi yo moko. Mais ba sikosoko OK, moli mono kende pana. Na nzoto na moli moto ezokufa. Yango na osenga na yo, ndengo zoka mungongo boye. Na zo ebisa yo mungongo zo talikolo. Makambo alikolo na oyebisa yo. Esengeli ofuka mobondela nzambe ebisa nzambe limbisa ngai. Na sakana na liloba na yo. Na sali 30 ans l'église me na changer raté. Ntema ngai mabeza la kaka. Mobulu na ngai sila raté. Ba komoloba o wana eza ndenge na ye. Yo mutu ozie osana eloko nzambe ba biso eza ndenge na yo. Na osana bombe ya ndenge wana te. Kokufa na libela ya ndenge wana te, foko sekwa, foko longwa na makambo wana. Pourtant ozolongwa na makambo wana mbala moko nzambe azosekwisa destin na yo. Oza nano okosa makambo ebele na mboko à travers yo makambo ebele ko changer. Mais ozo minimiser bomo na yo nzambe atie eloko malamu na kati mo moko bakake. Ngaza ba grâce, moi ngaza so na prier pona mutu. Mutu ana moni ayoki bien. Mais osakana kana ngoti. Or makambo ana okosa na makambo minene. Nengo zawa na opriaka. Mutu ayoki bien. Opria pona bato bazana ni mwana. Même ko kende ko prier na mutu moko balinga kufaza mwana mukozi. Webi okokozwa nini na minute muke? Tanto eloko bundi na mopanda 10 ans mezo yango na mukolo moko. Pona prière na ebikisika mutu. Obundi banda 10 ans zui ba salaire to sangisi yango ko kanelo ko ba opeso mukolo moko te na eloko eza na kati na soko salela na ndenga bosembo na ndenga bonzambe. Mais ozomi boma yo moko ozomi nyokola yo moko makasi ya mwana mobali otiki nzambe bo akisi osaila nyoka. Obota kai. Yangwana na minicho nazo senga na bino bato bozolanda biso bosa role bo sabone na kati na chaîne na biso nazo senga bino lisungi awa dimezate offrande ezate sadaka pe ezate awa eza bénévole soko zana moyen na yo moni ke moyen ze belé o fute biso toliki na ba télévision toliki na ba radio po ete tote makambo aboy tozo banga eloko te vina biso se komi na Yesu po awa makambo banga ezate eza makambo kubikisa milimo po bonyo kwa mipe mingi batindeli biso Bible na bozo yango sakani nango bozo Bible bosakani nango bokomisa yango commerce mais or Bible ezali loba nzambe de Genèse à l'Apocalypse. Dieu dans leur détresse il cria à l'Éternel, il envoya sa parole et la parole est guérie. Bible ezamo lo biko na biso surtout biso batuto nyokwa toza mayele mingi so tozu Bible to tia na mituna biso anteta to sali misala na biso na ndenge ya bosembo ne toza bo toza na makambo ebele na kati na biso toza kwa ba terre eza non exploité yo ndenge ozola otanga wana oza kwa mabele eza non exploité ba richesse eza na Congo nde eza na kati na yo mais otika ko découvrir ngo tango zomona pays potentiellement riche mais les peuples sont pauvres. Toi si tu es pauvre par rapport à la grandeur nzambe atia na kati na yo tu es très pauvre. O utiliser ataka mwa diamant moko te na kati na yo ozobunda na ba diamant ezali banda na yo ya mboka mususu kingani ndenge ya sali bwe ngapi funa la ndela ina sala lokola ye est-ce que ezali lokesa na kati na yo 1 Corinthiens 4
verset 10. Nzambe sunga bato bazolanda. Nzambe sunga bato bazoyoka. Nzambe sunga bato ba comprendre. Liloba na yo kolo Yesu, liloba na yo ezali nguya. Nakolata yango lokola mokaba na loketo, liloba na yo ezali nguya. Nakolata yango lokola sapato na makolo, liloba na yo ezali nguya. Nzambe na lola ye, liloba na yo oh kolo Yesu, liloba na yo ezali nguya. Nzambe na lola ye, liloba na yo kolo Yesu, liloba na yo ezali nguya. Bato ya mikumba boya ye, boya ye. Toya mikumba boya ye, boya ye. Nzambe abengi biso lelo ye, boya ye. Poto sangana, Nzambe abengi biso lelo ye, boya ye. Poto sangana, babeli nyoso boya ye, boya ye. Beli nyoso boya o, boya ye. Nzambe abengi biso lelo yo, boya ye. Poto sangana, Nzambe abengi biso lelo ye, boya ye. Poto sangana. 1 Corinthiens 4 verset 10. Nous sommes fous à cause de Christ, mais vous, vous êtes sages en Christ. Nous, nous sommes faibles, mais vous êtes forts. Vous êtes honorés et nous, nous sommes méprisés. Jusqu'à cette heure, nous souffrons la faim, la soif, la nudité. Nous sommes maltraités, errants, ça et là. Tout ça, on a dit boma. Au moins, pourtant, on a 13 intérêts, on peut dire boma. Pour la grandeur et ensemble, autant de batu bazofi ba souffrir. Et puis sur les boma, grandeur ensemble, monena ensemble, kamonzambe senga ça pona batu. Yo moni yango comprendre ngo nzambe nzokande. Kala nyoso toza na retard. Te peso li boma. Mais bato bazana kati ya kobunga, bango bazana bango normal, bomo neza normal ko bunga. Normal ko zala na lolenge ya kotambola na ndenge ya libanda ya destin na yo. Bomo nango normal. Mais na minute oyo biso to ma boma côté ya Yesu. Pour na minute oyo ma boma na biso to sala ma be na kombo na Nzambe. Romains 3. To sala ma be na kombo ya Nzambe. Ma be nini biso to sala comme na Bible. Romains 3 verset 3. À quoi? Si quelques-uns n'ont pas cru, leur incrédulité anéantirait-elle la fidélité de Dieu? Loin de là. Que Dieu au contraire soit connu pour vrai et tout homme pour menteur selon qu'il est écrit, afin que tu sois trouvé juste dans tes paroles et que tu triomphes lorsqu'on te jugera. Lorsqu'on te juge. Mais si notre injustice, mais si notre injustice établit la justice de Dieu, que dirons-nous? Dieu est-il injuste car il déchaîne sa colère? Je parle à la manière des hommes, loin de là. Autrement, comment Dieu jugera-t-il le monde? Zamba ko juger monde na ndenge injustice. Makambo yo moni ko so sala eza juste et pas nzambe eza injustice. Pour sala kango li banda na yo eza ndeoro na yo eza na kati ya motema na yo eza destin na yo te mo sala kango li banda eza injuste. Pour makambo eza juste eza makambo zo sala na kati ya motema eza destin na yo yango eza juste. Yango babi les justes vivra par la foi par rapport à quoi? Il y a destin na yo, il y a destiné na yo. Nde yango nzamba komeli il faut ko vivre nango. Pourtant ko vivre nango nzamba yebi yo. Mais ce qu'on vivre na yo eza li banda na yo eza injustice. C'est comme nzamba zo déchaîner colère na ye pourquoi azo tika bato ba vivre selon justice na ye ya makambo eza na kati ya moto mais bato ba vivre na injustice makambo eza li banda na bango ya moni lelo ba église na biso eza kaka ya kolula naka pe ko telemela mususu aza na eloko na ye alingi abimisa boye bozo telemela ye po boye bi nzambe te okomi ko critiquer
Comme qu'on fandise afanda kaka wana abriété injustice. Na moi je vous embête zo déchaîner colère na nini na prédication tozo pesa bino na 3e testament tozo ka kanda. Bino ba to sengel banda kabo koma ba mikolo. Hébreux 5 11. Ah Nzambe. Moni mo ko Nzambe azo ka kanda na pesi raison. Na pesi raison. Hébreux 11. Verset 11. Et verset 5, verset 11. Nous avons beaucoup à dire là-dessus et des choses difficiles à expliquer parce que vous êtes devenus là à comprendre. Vous, en effet, qui depuis longtemps deviez être des maîtres. Vous avez encore besoin qu'on vous enseigne les premiers rudiments des oracles de Dieu. Vous en êtes devenus en avoir besoin de lait, non de la nourriture solide. Olingi ba miliki na l'église ya ba miliki, l'église ya ba bébé. Na ko pakola bato mafuta. Ko bamba bato ba veste. Ko mesha bato ba mai ko tongola bato. Ko sela bato ba sacrifice belé ba jeune ko boya fufu ko boya matembele. Olia ko boya première alliance na deuxième alliance ko boya fufu ko boya matembele. Olia ko boya ko tongo yo zo boya Thompson. Olia ko boya mafinga mais ozo boya shawama. Olia ko boya mutema mabe ko sala jeune ya mutema mabe. Mais ozo boya makemba bakalinga. Petit calme la commune de Jésus Christ. Amen.